Go. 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 Go.
Bimba. Restaurant chez Djonga. Hey yeah! Restaurant chez Djonga, nouvelle formule. Oh yeah, yeah, les sous na makambu ya sika. C'est-à-dire que awa ba fandi ça accueil na niveau ya deux fois T, surtout que bazali na ba service ya elengi. Awa soko koti, bazali na plus de 80 places assises. Mais côté ya bilubu, enga ye. Awa ba fandi ça spécialité ya bilubu nyonso. Eza l'africain, to européen, kasi pona ba congolais, fanda na onyepo awa, okoliepo ko kata musapi. Yo mouton ngosa sa fête anniversaire. Baptême, mariage, conférence, torenyo mokoboye. Yaka awa na restaurant chez Djonga. Oyo, ba fandi sa masolo tu, joli kitoko na service ya kalite. Po na bilubu elamba maka awa, yo moto lingo sala emporte. Ndengo sali commande kaka sikoyo, balambe liyo, mbalamoko mbalamoko, pe oziango za mubimba. Restaurant chez Djonga, ezo fongoma tous les jours, di lundi au dimanche, 7 jours sur 7, à partir ya 8h ngingo, oza mubimba. Oyo, adresse na yango, Zouami na 4ème rue. François, Villon, 94, 230, Cachan. Bon abato, Oyo, on y bosse là. Commande, ton réservation. Okoye ko benga na numéro ya téléphone Oyo. Malolo. Oui, frère. Babi Tchonga. La Pongolia. Futur. Hein? On te reçoit la 50 boîtes. La Katakin, c'est un masque. Restaurant chez Djonga Yangonde Fandisi Bilubutu Awa Nakati ya Paris Pena Mokil Mubimba Eokani.